Nini yango? Nini ozosepela nini? Ozosepela nini? Fatshi abakisi nga mbongo. Nini? Fatshi asali nga ba bien. Honorable de Nani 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 asali yo bien? Fatshi. Asali nini? Nzambe na ngai. Nandimaki te nakozwa salaire abakisi nga suna mosusu likolo. Zela na zela na combien de mois ebimi? Nasali 2 ans nazwa salaire te. Zela na zela osala ba jeu to nini? Babengi ngai pa collègue na ngai. Alobi nini zela na? Abi mbongo na ngai ebimi salaire na ngai mobimba abakisi omo 180 180 na nani 180 oyo fata bio babakisi babakisi ngai yango lisusu mama na ngai nzambe wana wapi wana wapi nakoke banque na ministère enseignement asala na sekope. Ah ah nini? Nasala sekope. Fatshi Beton. Siko eloko ozosepela nini? Basenga male papa pardon naumeli banda kabila nazwaki mbongo wana te. Mama nasala mosala ofele nazwi mbongo lelo. Yango ozosote we. Papa naosote nalembi nalembi mosala oyo esili natiki. Donc Fatshi Beton. Donc kisalema ebanda. Kombo na ngai ye. Mais yo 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 boyaka ovote Fatshi. Naboyaka te na ndeni. Naboyaka te naboyaka vote mwana mboka. Ka nde navotaki aloba nde navote boye makambo mabe ifo ezala. Namoni mpe makambo bien. Salaire na ngai ebimi nzambe na ngai. Fatshi, papa omonaka so na kwen te. Kisalema ebanda lobi na ntongo naade na mosala. Pasi esili. Donc babakisi bino mbongo ya solo. Babakisi nga mbongo yango balobi mbongo na nga salaire na nga ebimi na 180 oyo alakaki biso abakisi. Sikoyo olobi na Fatshi nini? Papa aumela na bakisi 10 ans te ata 30 ans 32 ans ya mbutu eleka ata 42 ans. Mama na nga ye kitoko wapi nzambe na nga mwana nga otanga malamu. Eh! Mama na nga nzambe na ngai ye mama na ngai ye nana bisengo telefone eleli oke banke nakomi kosola mpe na mire onanga nakomi kosola na mire mama nanga nzambe na ngai mbeyongo aza bango nayebisa. Ah, honorable esili te. Leta kitoko e. Leta kitoko mama. Salela ngai yo. Sala leta kitoko papa Fatima, Nzambe apambola yo papa. Bakisa lisusu papa, lakisa bango. Il faut comme ata na 1000. Bayeba bayeba fonction ya leta. Bafinga biso mingi ba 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 fonction ya leta bazala eloko te. Ba sentir.